Ah, maman, yo va la retard. Et ça, c'est moi, bah, tu vas faire le lango. Et ça, facile pour l'enquête. Mbote na balandi na biso nyonso partout dans le monde entier topesi bino mbote biso toza wana kaka na chaîne na biso 00243 Europe TV nulle part ailleurs toza kaka na chaîne na biso. En tout cas topesi bino mbote mingi partout esika bozali. Lelo toyaki na lisolo moko boye parce que tomesana kosolola na bino bandeko na biso na bino ba abonné na biso yango ete appel na biso eza kaka ete bo s'abonner bo partager ba vidéo na biso tant ozo partager mutu mususu pe amoni pe boye asepeli na lisolo donc ekotia à l'aise yango tolobi ete bo s'abonner bo partager ba vidéo na biso wana ezali contribution na bino donc na ba commentaire na bino pe toza nango posa. Lelo toyaki na lisolo moko boye eza vraiment important na mutu tout oya kolanda lisolo na biso bopesa biso kaka matoi na bino lisolo na biso lelo toyaki nango ete kolobela ba réalité ya mboka mopaya. Donc ba réalité ya mboka mopaya eza ba réalité oyo tokutanaka nango na ba mboka oyo toseretuzaka libanda ya mboka na biso tolobaki ete tokolobela ba réalité wana et puis tolobaki ete ke tokosala susu différence ya mboka na biso place outa pays d'origine na yo na pays oyo se retrouver na vie na oyo ya lelo oyo différence wana tokoyeba ntango toutaka pa na biso na ntango tokomaka na bamboka bapaya awa. Et puis tolobaki ete ke tolobi lisusu ke ntango oyebi déjà différence wana okosala effort o respecter ba loi ya mboka mopaya. Ntango respecter ba loi ya mboka mopaya wana eza lokola ozwi déjà j'ai au s'intégrer au respecter ba loi na bango eza déjà ozwi déjà j'ai oza déjà na mboka wana na maboko no parce que oyebi déjà ndenge makambo nyonso elekelaka. Donc eza vraiment important masolo na biso. En tout cas siko tolingi nde tokota vraiment na mama na likambo ezali ete tangu tokomaka na mboka mopaya parce que tango tokutaka na bamboka na biso kuna tosesantaka pa na biso mais na mboka mopaya ozo se sentir vraiment ke naza mopaya tobosanaka eloko wana teke ata ndenge toza na bamboka mipaya ata toza na banationalité toza kaka bapaya tokotikala kaka bapaya. Donc yango esengaka ete ke tango oza na mboka ya bapaya esengaka ete papa gi ayebisanga ke il faut ko préparer pension. Quand on parle de préparer pension, c'est que ozo préparer futur na yo ya lobi ozo préparer avenir ya bana na yo parce que na bamboka mundele obete na bamboka bapaya oto se retrouvaka nzambe akoki ko bénir yo ozwi pe moi quelque chose mais ozo raisonner te que lobi ekoki ko arriver pe que na chite lobi ekoki ko arriver pe que na zonga mboka lobi ekoki ko arriver pe que na banda kosunga libota yango esengaka ete balobaka ete faut ko préparer pension na yo faut ko préparer futur na yo. Soki totali bien vraiment tolobi ke tobanda kolandela ba époque ndenge elekeli obalobi na oke omoni yaya wana aya poto kala bango babenga bango bana poto ya tongo tuna ye poto ya 1900 na poto ya 2000 soki abandi koyebisa yo okotangisa ma ya miso okolobaki te mundele vraiment achange mundele abloka bamadusu misusu yango ngai lelo la grande dame na yaki ete napesa conseil na communauté na biso ete ke tozalaka mayele ntango ozosala na vie na yo oza na mwa mosala na yo il faut koraisonnaka kobombaka mokie ntango ozobomba ozoprépare futur na yo parce que mindele oyo tomonaka oyo bambeko na ngai eza na mokolo mosusu mpena bakosilika eza na mokolo mosusu tokose sentir que non on n'est pas chez nous donc voilà. Donc esengaka ete ke tozala mpe na bamayele na biso donc ezosala bongo donc yango nga nayeki ete tobanda kokanisaka eloko wana tobanda kopansaka na yango du jour au jour tozolala tozolamuka tozomona ete ke bamakambo ezochange bolali lelo bolamuki lobi bomonaka journal moko ebimi boye ke nde toza boye bavote loi boye donc ntango bazosala bongo bazolakisa biso ete ke toza bapaya na mboka na bango. Ndeko na ngai tozwa mayele oye na poto awa mosusu bapara batindaki yo na poto mpo sunga famille mokomi na poto yango okoma na yo saper donc oza na ta kutu te ya kosololaka ta na bapauvre parent yango batindaki yo na poto
en tout cas ezo déranger makasi yango tolobaki ete ke tokosolola masolo oyo na munoko na biso kaka ya mboka na lingala tolobaki ete na langue mosusu te parce que tozosolola masolo oyo eza kaka ya communauté na biso balobaka ete le linge sale se lave en famille tokosokola kaka balinge sale yango kaka na munoko ya mboka na biso bandeko na ngai bozwa mayele parce que mundele azochange ntango bazochange balwa bazoyebisa biso te tokolala tolamuki boye na ntongo okuta babimisi journal bo bavote loi boye bokolala bolamuki na ntongo bavote loi donc ezosala bien te yango ezosenga ete ke tozwa mayele wana mpo tozwa mayele wana esengi nini yango awa tolobi ete ke il faut ozala na objectif ntango oza na objectif yeba ete ntango otie objectif na yo na liboso elongo na aide ya nzambe okomona ete ke objectif no wana ekokokisama objectif no wana ekozala vraiment na biti nango parce que oassocie nzambe na yo mpenza na premier point donc tozala mayele tokoma mayele donc ekosunga biso ete ke un jour baseka biso te ekosunga biso ete ke un jour balobaka te akendaki mboka mopaya aye na eloko ezala te ke akendaki azongi na eloko moko te donc ekozala bien te yango tolobi ete ke tozala mayele na mboka mopaya ekosunga biso ekosunga bandeko na biso mosusu baza na Afrique okopense mpe na baoyo baza kuna donc eza vraiment motuya makasi vraiment yango tolobaki ete ntango oza na objectif okozala susu na gérance parce que oyo ozozwa yango nde kosenga ete ke obanda kogere soki ozwaka 100 francs okolia 100 francs nyonso te okobomba olia ata osalebi ata so tobike ofuti ndaku ofuti bafacture internet biloko nyonso so par exemple ekutaki ata 70 30 francs wana yango nde babengi ogere obombi 30 francs wana 30 francs wana eza te ke ekokufa ekobota parce que moi oyo ebombi 30 francs mois prochain obombi 20 francs mois wana kuna 15 francs mokolo mosusu okofongola libokeno boye ekomi 1000 francs yango wana babengaka ete ke okomi na objectif na yo oyo ozalaki nango donc gérance ememaka motu na objectif gérance ememi na objectif okomi koréaliser barêve na yo bato nyonso oyo tomonaka oyo na bandeko na biso oyo bautaka awa na Europe bakitaka Afrique bakoma kosala bamakambo minene soki ayebisi yo abandaki kogere ndenge nini okoloba ete ke non ezalaki na yo kaka temps ezalaki moment et puis aréaliser oyo ezali barêve na ye donc voilà yango tolobaki ete ke tokosolola lisolo yango po ete toyeba kosungana na yango tolobi ete tozalaka wana mpona kosungana tozalaka wana mpona kosolola eza vraiment bongo mpe ezokende kaka bongo donc ntango oza na gérance nde ekomema yo o atteindre objectif na yo j'espère naza vraiment clair nazo explique lisolo na biso po ete motu nyonso acomprendre lisolo na biso ya lelo poto ya lelo na poto ya kala eza différent makasi okoyoka mpena bato bazolobaki poto ebeba nango ebele bakoma kutu soki azwi mbongo ne ebele azongi na ye na Afrique mpona nini ayebi ke na Afrique kuna naza mpa na ngai na Afrique kuna donc nakosala nyonso parce que naza na mbongo na ngai donc yango wana nde tolingi koloba ete ke eza kaka bongo bandeko na ngai ntango oza na gérance atteindre objectif na yo ntango atteindre objectif na yo sikoyo nde sikoyo yango nde ekoyede yo ke ozala na idée ya koinvestir na mboka na yo ntango okomi na idée ya koinvestir na mboka na yo kuna ekosala ete ke bakomi kobenga yo mpe boss ntango bazobenga boss esalaka esengo makasi outi kobunda oza lokola guerrier outi na bitumba ntango okendaki kobunda epuis ozongi na victoire ezalaka ete ke ntango outi deja kobunda mpona vi parce olobakaki te nakendaki poto nake koluka ozongi na mboka na ona eloko ya motuya yango babengi ete ke obimi molongi okiti sikoyo na mboka na yo okomi koinvestir nalingi napesa mpe conseil epa bamama
mama soko moni ete papa azalaka mpe likolo moto ya papa ezalaka na se te, zwaka ta ya kosolola na mobali na yo, zwaka ta ya koyebisaka ete ke papa tokanisaka mpona lobi, tokanisa mpona fitiri ya bana oyo, tokanisa mpona pension na biso, parce okoya kose retrouve awa. Donc ozomona kaka ke non vi yango kaka boye otikala kaka na bambongo ya fin du mois bafuti yo mwa mbongo na yo, okomi fin du mois mosusu otikali na 0 franc ata bino moko. Toloba te yango biso na chaîne na biso 00243 Europe TV tolobaki ete ke tokobanda kolobela bamakambo oyo ezali ke ezotia mututu à l'aise, ezosala ke mututu amona ke non ifo nakoma kose soucier na vie na ngai, fo nakoma kose soucier na vie ya bana na ngai, fo nakoma kose soucier na vie ya couple na ngai. Donc voilà eza kaka bongo, tozala na mayele, tozala na sagesse, toyeba koma koprepare lobi na biso, parce que mindele oyo tozomona oyo balingaka na bango biso tozalaka kaka ba-enfant maternel. Donc tant toza ba-enfant maternel bamona biso lokwa bana na bango, ntango bapesi yo mbongo ofutami mbongo no ya salaire oyokeli pasi, mais ntango kosala badepense obandi kolelalela, mbongo yango esili nango, mbongo ekosila te ndenge nini yo ozalaka na vision te, mbongo ekosila te ndenge nini yo orezonaka te, mbongo ekosila te ndenge nini ozalaka na objectif te. Papa na ngai, mama na ngai, yango lelo la grande dame Nancy Basele de Joma alobi eteke tokopointe kaka tokolobela kaka likambo yango eteke tozala na mayele, toyeba koprepare lobi na biso, parce que poto tozomona lelo baoyo bakoya na 2025 tokobetela bango masolo eteke. Donc boye penza ke poto nyonso esili na yango, poto esila te tozala na mayele, poto esila te tozala na sagesse, poto esila te tokanisa mboka na biso oyo totika kala. Donc eza kaka bongo, ezotambola bongo. En tout cas lisolo na biso ya lelo j'espère ezalaki mokuse, parce que tolobaki ete eza lisolo moko ya réflexion, eza pe na baépisode nango ekolanda nsima yango tolobaki ete tokoloba yango vraiment lelo na mokuse. Nabosani te kopesa vraiment Tantine Gisele Yoisa na kati ya Stockholm mbote ebele ye vraiment nabengaka ye Kabelo original. Donc aza pe na kati ya Stockholm na pesi ye mbote ebele penza. Bosabone kaka na chaîne na biso, toza na ba conseil ya malamu, toza na ba masolo moko boye ezopesa esengo. Donc toza wana pona yango bosani te vraiment